Nzambe alola azali nzambe balingami mbote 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 libota na nzambe mbote batata mwasi mbote mbote batata leki bamama leki bano ya mama kiese bakuzin bakuzini mbote mingi na kombo na Yesu wana mama kiese lelo azongi lisusu na plate tolingi tosolola mwa muke mpona liloba oyo ezali kotalisa biso ke tobongola mitema me makolo te balingami lelo tozomona tozobongola mitema te me tozobongola nde makolo tozobongola makolo mpe tozobongola minoko minoko na biso ekoma koloba mingi mpe makolo na biso ekoma kotambola mingi me na kati na motema na biso liloba na nzambe ezali te balingami bana na nzambe mokili oyo ekomi na suka tango balobaka kozonga ya yesu balingami tango tomonaka ba evenima oyo elobama na mathieu halleluya na mathieu 24 ezali makambo tozali kovivre me makomi na nzambe elobi na biso ke ezali kaka ebandeli nanu kutu tokomi na suka te balingami ole biso halleluya ole biso siko tobanda koadore mokili oyo esengeli tomilengela balingami mpo ete mokolo moko tomona gloire na nzambe lelo temi na biso ezali tobongola mitema me tobongola makolo te alleluya Isaïa 59 na verset 10 ti 13 tosote 21 balingami na verset 1 ya Isaïa 59 bible ezoloba na biso nzambe atalaka biso te tokanisa te kayokaka mabondeli na biso te nzambe ayokaka mabondeli na biso nzambe amonaka biso me probleme biso tozali na yango masumu oyo ekanga biso balingami yango nde esalaka biso tokoka kose libere na minyololo ya satana te wana masumu ekanga yo na ngai balingami lolenge nini tokoki kobima na kati na masumu lolenge nini tokoki kotika mabe balingami ezali nde tondima ekuluzu ya nzambe oyo ayaki kokufela biso mpe ayaki kosekwa na nzela na masumu na biso balingami tozozanga botosi masumu na biso ezali kofunda biso balingami lolenge na biso ya kotambola ezali kofunda biso liboso na nzambe lolenge na biso ya kozala komportema na biso balingami elobeli na biso halleluya ezali kozangisa biso kimia ezali kobimisa biso na bunzambe ntango mosusu mosali na nzambe oyo azali rekoni balingami na monde me ntango mosusu makambo azali kosala ezali kopesa nzambe lokumu te na yango masumu oyo ekangama biso na nzoto balingami esengeli tose libere mpo ete masumu wana etikala kokweya na nzela biso toleka mpona kolanda yesu masiya okake biso tokotika masumu te balingami masumu ekokangama biso na nzoto lokola elamba oyo biso tolataka memi elamba tolataka ntango mosusu tolongolaka ngo toshangeaka ngo me mpo na nini toshange mitema na biso te mpo na nini tobongola mitema na biso te mpo na nini tolanda yesu te balingami mpo na nini tozali kotambola na mabunga mpo na nini tolingi kotika kindoki te mpo na nini tolingi kotika moyibi te mpo na nini tolingi kotika kosala bavortima te mpo na nini tolingi kotika jalousi te moninga azwi yo oza wana mpo na jalousi oza wana mpo na kokanila ye balingami mpo na kopesa ye poison biloko oyo balingami yango wana ezotalisa biso ke mitema na biso tobongola yango te ke tobongola makolo balingami mabe ezali kotambola elongo na biso ntango nyonso bisika nyonso biso tozali kokende balingami mokolo nini tokokoka kose libere wana batime na mokanda ya Mark 12 balingami 35 bible ezali koloba na biso batima se liberaki batime na balabala ayokaki mongongo ya yesu ayokaki mongongo ya yesu abelelaki balingami malgre diable azalaki pene na ye mpo na kokanga ye nzela me akomaki balingami batima alongolaki manto ya masumu
esengeli yo na ngai pete longola manto wana ya masumu, esengeli yo na ngai to tambola na kobanga nzambe, to tambola loko, to zali ko tambola balingami, lokola batu oyo bakufa misu, batu oyo bazali komona te, to zali ba vegle spirituel, balingami to zali ko tanga makomi, me to zali komprende loko te, to zali ko tanga makomi, me to zali ko avanse te, to zali ko tanga makomi, me to zaka kalolenge moko, na ba oyo batanga ka biblia te balingami, to komisa biblia lokola journal, me biblia ezali journal te balingami, biblia ezali concentration, me lelo biblia to koma ko tanga yango, biblia to koma ko limbola yango, na kati na lo yenge, balingami to bongo la mite mabande konangai, me to bongo la makolote, ne sika to bongo la makolo balingami, liwa ezali ko zela biso, bana na nzambe, batata liki ba mama, bana na nzambe, to pusa na liboso na mokonje yesu, puete ezo haleluya, haleluya, biso to zali ko mona nzela, to zali ko tambola te, na mutu oya kufa misu balingami, oyo babengi aveugle, ata mbu azali ko tambu sa ye, balingami alandaka kaka mbuwa na singa, ma ye bakateke nini ezali ko leka na mabele, a ye bakateke nini ezali liboso, a ye bakateke nazali ko kende wapi, esika nazali ko kende zali na kulera nini, ndako na kokote ezali na kulera nini balingami, to zali na nzoto makasi, me to zali ko tambola lokola bato yo si bakufa, balingami nzamba lingi biso mingi, me biso to lingi nzambe te, me Bible ezali ko loba na biso, na Deuteronomy 6, haleluya, na verse 5 balingami, ke linga nzambe na yo, na kati na motema na yo, na kati na nzoto na yo, na kati na bomoi na yo, tambola na nzambe wana, eske tozali ko linga nzambe, ndenge ya lingi to pesa ye bolingo, ya pesa ki biso bolingo balingami, yenda ya ki kokufela biso na ekuluzu, puna lelo yo nangai to zala ba oyo ba tozali, na 1 Corinthiens 15, Bible zali ko loba na biso, esengeli to ndima kufa pe lisekwa na ye, wana nde liloba na nzambe, eko zala na nguya. Haleluya, tozali ko tambola lokola bato bakufa miso, tozali ko tambola lokola bibembe, pwete bibembe balingami ekoki ko tambola, ezangi reconnaissant, ata milimu etelemaka balingami, oye telanganaka na se ya mokili oyo, bazangi reconnaissant, tokoma kobeta mabaku, ata na moyi balingami, ata na moyi makasi, tokoma kobeta mabaku, pwete tozali koyeba nzela ya kokendete, pwete tozali koyeba kotambola, te balingami, tambola na kobanga nzambe, soko tamboli na kobanga nzambe, nzamba kotali sayonzela, nzamba kolaki sayonzela, nzamba kopeso direksyon, esika nini yoko kiko kende, esika nini yoko kiko kende, te balingami, na yango balingami, tika ke makolo na biso mibale, elanda makomi, elanda Jesus Christ de Nazareth, butu pena moi balingami, tolamuki na nguya na nzambe, tolamuki na nguya ya bandokite, tolamuki na nguya ya banganga te, meto la muki na nguya ya nzambe, nzamba tse biso bantoma, na tongo na lelo, pona koporte lilo ba na nzambe, pe bino ba yoki balingami, pona kofungula matoyi, pona koyoka lilo ba na nzambe, lilo ba na nzambe balingami, oye zali kotambu sabiso, balingami mitala nanu, ozali na nzoto makasi, me feblese uti wapi, ozali maladi te, ozo beta mutute, makolo na yue zali makasi, pona kotambu sevangele, me feblese ozali na yango balingami, ezali ya nini, feblese oye lati nzoto na yo, musali na nzambe oke yu wapi, musali na nzambo lembi pona nini, balingami to lembi pona nini, musali na nzambo mbe, ezaka ka oya te ya kateli boso, yo oyo kumba ka biblia, yo oyo kumba ka intercession, mikolonio sozali na intercession, kofongola kaka bible nata ya intercession te, balinga mi to bongo lande mitema, nzamba zali na busenga na biso, to bongo lande mitema, me to bongo la makolote, balinga mi kombie de bato na mokili oyo, bazali komi benga ba kretien, me bazali ba kurutien, bazali ba kretien te balinga mi, pona nini mitema,
motema na bango ba bongola yango nanu te bazali ko bongola nde makolo makolo ezali ko tambola munoko ezali ko loba motema ezali ko komande bango na banzela oye zangi busembo yango na bible lobi na biso tozali makasi tozali ko tambola me tozali ko mona na lokola bato si bakufa ba oyo bakota na kunda haleluya Tozo zela Yesu, abiki sabiso, me, azali musika. Azali musika na biso te balingami. Jezu Christ azali pene na biso. Naba oyo ba pusani liboso na ye, Jezu Christ azali na pene na biso. Jezu Christ azali musika na biso te. Kaka na Isaiah senga nefi awa, alobi lo boko na ngaye azali musika te pone zanga ko simba bino. Na verset 2 Bible lobi, matoi nanga yezali mukuse te ponezanga koyoka bino. Me, balinga mi me wane loba ebele. Me, eloba vraiment ebele. Me loba ebele balinga mi. Me wane zana sansi ke mabunga oyo yabiso. Oye lata biso lokola elamba. Masumu elata biso lokola elamba. Muyibyo elata biso lokola elamba. Lufundu elata biso lokola elamba. Balinga mito zo tambula na kobanga nzambe te. Tozaliko tambula ndenge biso moko tolingi. Koma nzamba koyoka biso mawa. Koma nzamba koyoka losambo. Osenga kalibala bando banda kosenga. Libale yaka te balinga mi. Ozali mama ya mabondeli, ozali tata ya mabondeli, ofuka maka mukolo na mukolo. Esko ozali ko kontrole libondeli na yo, libondeli yo ozali ko senga, ezali na kati na kondima, to ezali likolo ya mabolongo. Balinga mito koki ko fuka ma, mese ezali malamu, mitema na biso nde fuka ma, mitema na biso esenga, mitema na biso emipesa, mitema na biso emitika, balinga misoki mitema na biso, toko tia yango musika na nzambe, ya Yangwana kokanga matoi na ye. Na Isaia 1:15. Bible zali koloba na ngai. Aleluya. Bible zali koloba na biso. Bobonde la kangai ya we na yoka kabino te. Pwete. Aleluya. Pwete maboko na bino. Etondi sama na makila balingami. Maboko yetondi sama na makila. Nzamba zali na posa na yango te. So kito talika kana Isaia 5:9. Bible zali koloba na biso a parte ya 5. Ntina sisi balingami, keto zali azali kopesa biso example, ke maki, haleluya, maki ya nyoka basimba kayango te balingami, mukolo yoko simba maki ya nyoka, otia yango kutu na munoko te, kaka vene wana ya nyoka balingami na kacha maki, yango ndeko bomayo, alobi na biso, haleluya, haleluya basinga ya areyo, batongila kayango bulangeti te balingami, mukolo nino mona kake, haleluya, bulangeti oyo batonga yango na basinga ya rayon balinga mi a rayon tango zo simba yango elakisaka ka misala ke loko ekangi yo na maboko eske nani mutamona ka singa ya rayon lolenge boko na Jésus Christ to monaka yete balinga mi mesengeli to ndimela ye esengeli to pusa na balinga mi totika ko bongola mi makolo to bongola nde mitema mukolo moko na simitera balinga mi adoratera moko ta kozala moyembi moko tako zala balingami mukolo na biso ya suka tango ekomaka yangote mukolo tokena ko bongola motema balingami ezali na se ya moyi oyo tozali na nzoto makasi balingami tozali kolia tozali komela tozali kolata bilamba oyo sepelisaka nzoto na biso me tozali kotambola lokola bakufi tozali kobongisa bilongi na biso me mitema na biso sepola Haleluya, tozali kotambula na evangili na makolo pona ba sapato ya kitoko, meliloba na nzambe to tena kubele balingami, meliloba na nzambe to bwaki na sima, meliloba na nzambe to tika na nzela balingami, mbwa zali na makolo mine, kasi atambula kabele nzela moko, esengeli biso pe balingami, to tambula bele na nzela moko, tanke mbwa zali na makolo mine balingami, mukolo moko te, mbwa tambula kana makolo mibale. Atambola kabele na makolo mine me makolo wana etambola kana nzela moko puna nini biso tolingi to tambola banzela kama na mukolo moko haleluya
Gloire à Dieu. Tozo zela Yesu ayakobi kisabiso. Yesu azali deja na biso balingami. Toko zela Yesu abiki sabiso ndenge nini. Soki Jésus Christ azali vivant. Soki Jésus Christ azali na biso balingami. Topusa nande liboso na nzambe. Soki toko bongo la mitema na biso. Gloire komata na nzambe. To bongo la mitema na biso balingami. Pwete lokumwe zonga na nzambe tata. To bongo la nde mitema na biso. Pwete nzamba yeba kosepela na biso. To bongo la mitema na biso. To simba makomi. Balingami to zala ba profete ya mabota na biso. To zala ba kambi ya mabota na biso. To zala ba konseye ya mabota na biso. Balingami mukili e baby mukili ezali lisusu na malamu te pasteur nino kenda koluka pesa yo litei pasteur nino koluka pesa yo toli balingami pasteur azali ko pesa yo toli pona boma lisusu libala na yo balingami haleluya to zala na confiance mingi na batu te zala confiance ya yo moko pesa nzambe na yo wana confiance ozali na problemi songolo na tanko ozali na kondima balingami utilize kondima na yo tia makambo na yo zali nango posa na misala nzamba kozala guide na yo nzamba kotambola na yo nzamba kozala na yo balingami esika nyonso biso tokokende pwete mokili ebebi balingami maboko na biso etondisami na makila basali na nzambe maboko na bango esukulama na alkolite esukulama na makila na ntalute etondisami na makila balingami ozali kokende kobakisa bamvutima ozali kokende kobakisa bamvutima balingami eske omona kalisusu lelo bato bakweyaka bato bazali kokweya eza bato bazana ignorance ezali bato bazo sutukilaka kosambela me ba oyo bayebi de gens nzambe bakweyaka lisusu te na beglise haleluya aza nzambe na bikamwa toyebi mabe na biso haleluya toyebi mabe na biso tosala kabalingami butu pe na moyi tosala kamabe tozali kokoka kobongwa na te memi bayini na biso na kati na mabe na biso wana na kati ya distraction bayini pe balingami bazo continue kosala biso mabe bazo continue koyiba biso bana bazo continue koyiba biso mayele na mutu ta mususu mutu azalaki mayele pona distraction balingami tanko bongola motema te obongo ngola kaka makolo baninga bazokende musala yo musale zalaka te pona nini pona distraction bayibi yo mayele na yo nyonso na mutu diplome na yo ekiti na mai pona nini distraction haleluya tolingi koloba kotambola tambola nzela moko na batu ya mabe tozali kotambola nzela moko na batu ya mabe pona nini mutu ya mabe soko kutani na ye bongola ye motema solola na ye bunzambe balingami solola na mutu ya mabe na makambo ya bunzambe obanga kakote ya liloba na nzambe sika yo kota kapona nini oloba oboya kakoloba kombo ya yesu pona nini bisika nyoso yo zali me mwana na nzambo andimela nzambe mwana na nzambo abongola motema oya bongola makolote balingami esika nyoso azali ya tatola kamunene na nzambe soki nganga azali komikumbisa soki ba mizirima bazali komikumbisa balingami soki ba budiste bazali komikumbisa bongo yo mwana na nzambe temwe de jova azali kotambola na biloko na ye nyonso na maboko pona koteya liloba na nzambe ayokaka soni te bongo siko yo mwana na nzambe bible ezali koloba na biso na mukanda ya 1 Corinthiens 15 a partir ya verset 12 eti na se balingami lilo bana nzambe pone yeba na lilo bana nzambe pone zala na kilo esengeli biso to yeba pe to comprendre lisekwa ya nzambe to ndima yango ke yesu akufa kipe asekwa ki to ndima yango na 1 Corinthiens 15 haleluya na verset 21 ke ezaka ka ye oya mataki ezaka ka ye pe oya kitaki ezaka ka oyo ya kufa ki na ekuluzu ye wana pe to zali kozela kozonga na ye balingami ye pe mutabota
qui na perfection balingami haleluya ye wana peto zaliko zela kino na mukolo na lelo to lingi koloba ko tambola tambola nzela moko na bato ya mabe to tambola kan zela moko na bato mabe pona nini se libere soko moni mutu wana zaliko betsa yo mabaku se libere mama soki omonike ozaliko kwe ya na nzelo zo tambola se libere haleluya haleluya yesu azali na bomoi nzambo to sambela kabalingami azali nzambe tozali kotambola nzela moko na banyoka tozali kotambola nzela moko na bankoi tozali kotambola nzela moko na bankosi tozali kotambola nzela moko balingami na beskopion balingami tozo tambola nzela moko na bango pona nini mama sote masumu sokoko sote masumu te bible tali sibiso tozali kotambola tozali komimona ke tozali makasi me au contraire li balingami tozali kotambola na nguya ya bakufi tozali kotambola lokola bato balala bibembe tozali kotambola lokola bato bazasu na connaissance te tozali kotambola lokola bangungi balingami pwete ngungi akenda kesika nyoso ya yoki litoi amoni litoi esika ya kotelema siko biso bana na nzambe tobanga nzambe azali na bomoi totosa nzambe na biso azali na bomoi haleluya to linga nzambe na biso linga nzambe na yo na motema na yo mubimba linga nzambe na yo na bokasi na yo balingami linga nzambe na yo ba mama na Deuteronomy 6 na verset 5 linga vema nzambe wana simba nzambe wana makasi nzambe wana azala na yo mukolo na mukolo balingami nzambe wana tambola na yo mukolo na mukolo mukolo moko balingami omona gloire na nzambe na kati na bomoi na yo esengeli oyika mpiko esengeli obongola motema esengeli tobongola maloba esengeli tobongola makolo esengeli tobongola matoi balingami ebele bakendaka na eglise babongola matoi babongola miso emonaka miso ekendo monaka kaka bato balati mabe na bato balati kitoko balingami miso emonaka kaka bato balati ba na desordre na bato base preparaka bie miso na biso emona kaka na kati eglise balingami mutu amakiyaka bien na mutu amakiyaka bien te neglise eza makiyage te neglise ezali bilamba te neglise ezali sapatu te balingami neglise eza periki ya sika te ezali kabelu ya sika te me pesa nde motema nayo na nzambe balingami soko okendaka neglise mpona okenda kotala bato ndenge balataka neglise mukolo moko kokweya na kati na eglise mukolo moko nzambe akonfondre yo kanisa lisese ya apotre Paul na liki nefi balingami apotre Paul abandaki kokende na Damas mpona kokende koboma mpona kokende kozokisa komi habitude abandaka kosala ngo mbala na mbala kokende na eglise kopersekite libota na nzambe me mukolo moko nzambe akonfondaki ye nzambe abomaki ye misu lipata na nkembo ekitaki likolo ya apotre Paul kolinga te koma lokola apotre Paul milengela balingami tika kopersekite basali na nzambe balingami bato babongola makolo batungisaka mingi basali na nzambe basali na nzambe nini batungisaka bao bazosala musala na nzambe na ndenge ya solo bato babongola mitema te bango wana batungisaka mingi basali na nzambe batungisaka mingi bato bazosala musala ta mususu azali na groupe ya chorale ta mususu azali pe na groupe pastorale tanke ye azali kokokeloko te aza wana mpona kobundisa lingomba na yebisi yo ndeko yo oyo bongola makolo linga obongola motema soki te mukolo moko kanda na nzambe eko kitila yo na kati na eglise kanda na nzambe eko boma yo na kati na eglise haleluya totalela yawe haleluya totalela yawe bwaka mako bwaka makomite obwaka makomi pona nini eloko nini ebwakisa yo makomi ba message ezali koleka na internet toboy te ba message ndenge na ndenge ezali koleka na internet balingami luka ata de la foi olandaka luka ata crise dikumana olandaka balingami luka ata erbi olandaka balingami kolanda bemporte kwa na eglise te komona lo yenge te komona lo yenge te balingami soko ozali kokende mingi esika balobela kaka makambo bandoki balingami okokoka
ko développer te luka ba bongo lisa yo motema luka ba yambisa yo Yesu luka undi malisekwa ya Yesu Masia pe ndima ministère na ye oya yaki ko kufela na kati na ekuluzu pona iyo nanga itobika ndeo ko yeba ko avancer balingami soko lingaki kaka ko yoka o bandoki basali boye o bandoki bazongisi boye balingami yo oyo bongola nano motema te obongola kaka makolo eske yo koka kobunda na bandoki. Haleluya. Okoko bunda na bandoki ndeko na ngai. Anva obunda na bandoki. Anva osala libondeli ya komba. Yonde fo zala makasi na komba. Mesiko yo soko za makasi te na komba. Oyebye loko moko ezo bundisa yote. Okolonga. Okolonga kombango. Yangwana balinga mina ba oyo ba bongola mitema. Bakolonga ka komba mukolo na mukolo. Me yo oyo bongola makolo. Soko fuka mika ko banda kolo ba bemporte kwa. Oko zwa bambata. Bambata wana ko yeba teke banda ko wuta wapi. Bambata ya monde teneble. Oko zwa yango. Malamu tango zo yo kalilo bana nzambe. Ndenge nini okoki ko benga na ba demo. Yope zala makasi pona ko benga na ba demo. Pwete mu demo. Akoka ko benga na muninga na ye demo te. Haleluya. Demo. Akoka ko benga na muninga na ye demo te. Satan. Akoka ko benga na muninga na ye satan te. Lucifer. Akoka ko benga na baninga oyo ya sala na bangote. Pwete bango mnyoso. Baza nzela moko. Siko. Ako benga na baninga ba okende wapi. Me yo mwana na nzambe oyo ndimela Yesu kati na motema na yo. Soki otelemi vrema, obenga na ba demo bakotosa yo. Pwete osimba libanga makasi, libanga oye simba ka Israel, libanga oye buwa kamaka na Israel, libanga oye zalaki na nzela na batongi, oye zalaki likozi yandako ya Israel. Se Jesus Christ de Nazareth. Haleluya. Soko simbi Yesu, oko zala makasi na bomo inayo. Soko ndimeli Yesu, oko zala makasi na bomo inayo. Soko tanga kama komi mukolo na mukolo, oko zala makasi na bomo inayo. Balinga mi ba relije bangi sa yote. Yesu azali relije te balinga mi. Bongo lande motema. Yesu azali relije te. Esko yo kaliteyi ya Jean-Baptiste na fore na na esobe ya zelo o yo kalilo bananzambi beto yokate. Haleluya. Elaka na nzambe zalike yenda kopesa makasi na ba oyo balemba. Yangonde zale laka ya nzambe kena kopesa makasi na ba oyo balemba. Na kopesa molimo na ngai na ba oyo bakokite. Atie maloba na ye na minoko na biso. Pona kotato la bokonzi na ye. Pona kotombo la kombo na ye. Na minoko pe ya bana na biso. Mpe ya bakokolo na biso. Yenda ba ye plante liloba na nzambe. Na nzela na makila na ntalo. Wana Josue balinga mi. Josue 1. Wite. Azaliko loba na biso boye. Haleluya. Alobi na biso boye. Totanga makomi. Na minoko na biso elongwate. Wana siko nzambe azali koloba na Josue. Ke Josue tango yo zali kotambola na libota na Israel. Na pesi yo pouvoir na pesa ki na Moïse. Na pesi yo pouvoir nga na pesa ki na Aaron. Na pesi yo pouvoir na pesa ki na Abraham. Pona kotambola libota na Israel. Na nzela ya esobe ya zelo. Kobanga eloko te. Yo banga kanini? Ozo fuka mozo fungola misu misu pai pai. Oza kaka yo moko nandako ozo sambela. Misu pai pai. Yo kanisi mutakokota bamba yo epe. Yo natango vemo zali na kati na mozindo ya kosambela. Yeba kangoza pena Jesus Christ pembeni. Ozo banga nini? Omona ke lili ya ndenge nini tango yo sambela. Na ebi siyo soko benga na kabademo foza la makasi. Soko benga na kabademo. Fo oye batina yo bengani la raba demo. Fo zala mutumoko yo bongola motema. Soki obongola makolo balinga mi. Ba demo babanda ko frape yo. Potango bako ye bazo mone loko te. Bako kota nandaku na obazo beta bale. Ndenge bango balingi. Mende konangai soko bongola motema. Nzamba zali na protection na yo. Pwete tumba tozali na yango balinga, mezali ya nzoto te, etumba tozali na yango, ezali nde na molimo.
Natango yo kabibo moina yo na Jésus-Christ balingami nzamba koyeba kobatela yo. Nzamba koyeba kobatela yo. Yo oyoza demo ozoke nokutumbula ba demo. Yo kanise ba demo bakosalo nini? Yo koko bengana demo na kati ya demo. Yo koko bengana muninga na yo satana. Balingami ete ya biso. Ba bengana ka demo na nzela demo te. Mulili na mulili ba benga mulili akoyoko benga na muninga na ye mulili te. Limiere nde mutako benga na mulili pona yakota. Limiere ako benga na mulili pona yakota. Me mulili ako benga na ka limiere jamais. Ezabilo komi bale different. Mulili ako benga na limiere te balingami. Ezande limiere nde mutako benga na mulili. Linga siko mulili wane kanga yo misu elongwa okotisa éclairage. Pwete Yesu Masiya aza éclairage. Yesu Masiya azali mwinda. Alobi ba oyo bako tambola na nzela na ngai, bako zala konfondite. Ba oyo bako landanga, bako zala konfondite. To landa liloba na nzambe, ndenge Moïse alandaki liloba na nzambe. Tozo mona mbala na mbala Moïse, tango azo bimisa libota na Israel, abandaki peko mirmire balingami. Tango bazali ko tambola na esobe ya zelo, abandaki peko mirmire, nini oyo bandaki kokomela Moïse. Tango nzamba azali kotinda Moïse na Exode 3 azonge pa ya Farao nzambe alingaki aboma Moïse na pongi na Exode 4:24 Moïse alingaki akufa balingami pona nini désobéissance est-ce que tolingi toloba ke Moïse abongolaka makolo Moïse abongolaki makolo te Moïse abongolaki motema Moïse azalaki ya kobongola motema, me désobéissance ya Moïse, nzambe alingaki aboma ye. Pwete nzambe tango azopesa mitindo, Moïse azoko néglige mitindo ya nzambe. Moïse azali kobanga farao, peut-être yopo banga ka farao, peut-être yope pono fukama, yango sala kofukami, miso ezo tambola ndako mubimba. Soki so invoke deja Saint-Esprit, diable azali na puissance te. Na tango yobeleli makila na Yesu, diable azali na puissance te. Yango na yeko yebisa yobalingami, to bongo la mitema na biso. Pwete soki to bongo li mitema, Zambako zala na ngambo na biso. Jérémie 19, Bible ezali koloba, bako bundisa biso, me bako longa biso te. Me mama tata yo bongola nanu motema te, yo oyo bongola makolo. Soki ba yeko bundisa yo, na yebisi yo yango, bako longa yo. Yango to mona kamuto azali makasi na kondima. Baluka kaba detruire na mobali. Mobali soki aza feble. Bakoti na mobali. Soki pe mobali aza makasi, mwasi aza feble. Bakota kana mwasi. Soki mwasi na mobali bozali makasi, bakota ka mbala moko na bana. Batake bana na kati ya ndako balingami. Omona kaka mwana musali na nzambe. Matoi yeyo kakate. Matoi mangongi. Alamba kate na ndako. Asala ke loko moko te. Donki desorde na kati ya ndako. Oyebi sayebo e langage. Ozongi sayebo e langage. Balingami. To sala makasi to yi kampiko. To sala makasi. Yango ekolongwa te. Soki biso to kanisi ke. Toko longa mukili oyo na makofi. Mukili toko longa ngo na makofi te. Peto yebaka yango pasi ya mukili oyo balinga mi. Toko kapeko silisa yango te. Lobande nzambe ye moko. Akita, ayako sili sapasi ya mukili. Soki ezalika na biso, na lolengi na biso kosambe la lelo, yeko zala mawa. Ba mama e, boya to sangana, ba mama e, boya to sangana, ba mama e, boya to sangana, ba bana lisanga ya bana. Zambe, lifunda makies, eponi mutute, ba koko, ba veve. Bana etuke obendu kape. Baba Yesue na lisanga ya bana. Zambe. Ngande kona bino mama kiese na komina suka. Asuivre bambote mbote mingi lisusu. Na ba oyo balingaka mama kiese na pamboli bino. Na ba oyo batiola kape mama kiese na pamboli bino. Ngai na lingi bino mingi. Malgre bino bolingi ngai teme ngai. Zamba zulu balangai na linga mutu nyoso. Likambo na motote. Na zana problemi ya motote, na pesi bino lisusu mbote ba gros bijou, video yo kukuta bino na bandako na bino tika kenzamba lula pambo la biso,
na lobela ki conclusion ezali ke ndenge kaka teme ezali to bongo la mitema me makolote na conclusion pe balinga mina yiko encourager bino to bongo la nde mitema to yamba Yesu à suivre.